La baronne une fois encore bozomona force na ye. Tous les chaines, tous les sites oyo bolandi soki ezali 100 to 1000 esali ba emission donc 900 chaines elobeli kaka Carine ata elobeli une seconde ata elobeli deux secondes mais elobeli la baronne. La baronne Carine Mokonzi azalaka na eloko ya ko prouver te mais faut kolobaka tango makambo ezo continuer kaka koleka kutu ndenge ezala na ebandeli. Tina television bolandi bino moko eza ya kokota. Ekoti kaka pa ndeko Elizeri te mais ekoti kote mosusu pe mais nanu bomoni te. Et na etranger pe eza kolobama na ba bar na ba restaurant ezolobama donc Carine Mokonzi baza kobeta masolo na ye ndenge bato bakende kokotaka na cinema ndenge batalaka ba novelas pe ndenge batalaka match ya mondial. Alors na kati wana princesse Henrietta azali actrice Eka père ba petit azali pe acteur. Bandeko bilengi ya internet, bilengi ya mokolo ya lelo na 21e siècle na eloko etali media eza kaka na maboko ya Carine Mokonzi la baronne. Yo kuna olobi nini? Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko toza deja na katikati ya ne juin. Donc na poto ete ba moyi ba nini ebimi. Na ba oyo batia teti mais balobeli kaka la baronne po faut koloba olinga olinga te okoloba meme une seconde meme deux secondes okoloba bien sur balobaka na bango bien sur bamisusu balapa ndai bakoloba te bakotia ata miniature te me okotia tomoni yango etiami oyo atie te alobi akosi o oh, nazolobela le fait de, de société me ntango yo banda kolobela le fait de société olobaki fo olongola banti valeur okoloba okotosa ici c'est monde mokonzi karine mokonzi la, presse, la princesse la princesse bon fo na pronosaka mpe mwa bien nalekisa te oh. la princesse ya youtube ya net ya media Henrietta ye pe aza koya. Bandeko ndenge bomoni nasali quelque emission natie nanu bato wana me nalingi kosalela bato ebele te me bozala sir Karine Mokonzi vraiment Henrietta akaboli matière ya bio ya mopiko oyokaka mpenza matière eleki bazoya kozwa yango na mayele abendi mwa ndambo pa abwaki asali neti atie te bandeko botala kaka ndenge ngai nakotia video oyo bokalikile semaine eleki na wana kuna bato tu oyoyo bazoloba sikoyo mwa ndambo ya kombwa Carine Mokonzi na Rieta soki batie pe miniature bokomona semaine eleki ba view na bango tout ekitaki wana c'est normal parce que c'est la baronne ye nde moto azali matière lelo oyo Henrietta matière bango nde bapesaka matière bango nde bazali création ya matière ya youtube ya bio ya ba surgele te ba sujet ndenge na ndenge bazomekawa me pamba bango moko bakoma comprendre ke ntango tolobaka ke eske ye aleki nani? Bango moko bazomipesa réponse. Internet, média, bon, liboso ezalaki internet, c'est la baronne, mais tour ekomi média. Ntango nazoloba média partout, oyo balobelaka kombo lokola Karine, oyo ata avandi soki okosoli kaka moke ye bato mpe basentir c'est la baronne, baye batala yo soki ozoloba nini mpo na ye, to baye mpo batala yo olobele bien, to baye batala yo soki olingi oloba nini na mabe na ye. Donc na media c'est Karine Mokonzi la baronne. Soki ozomona ba député bandeko Eliezer alobi, alobi yango par hasard te, eyeli ye par hasard te. Ayebi qui est la baronne. Ye kaka te, mais parlement na bango mobimba bayebi. Soki ye moko numero 1 ya mboka ayebi la baronne, bongo bawana bakoyeba automatique. Ah, Karine Mokonzi la baronne, nakosi docteur nani Makoso na Côte d'Ivoire. Okobengisa toujours ex moto na succès, bengisa ye, bengisa ye de toutes les façons, aza ex moto na succès, mais bon, soki totali bien aza kaka ya biso. Asepeli bisika aza, fo sepela po ntango ngai nalobi ke ex moto na succès, ata totya yo ex moto na succès, oza kaka ya biso. Alors ndima ata moke mpo nazali sage de la nommé, nazali susu fonde nanu balongola nga ata lopete moko te, naza nango nanu. Bon bandeko, la baronne bozomona na famille ya papa Eka cool, na famille ya media cool. Belgique, Karine Mokonzi atamboli yango na ndenge akosakana te. O la baronne atambolaka te, mais non, la baronne atambolaka na modèle ya ba icône. Ntango azalaki journaliste simple, atambolaki na ntango ya journaliste. Ntango azalaki étudiante ya 14 ans, 14 14 ans, atambola mpe na modèle ya bongo. Bien sûr bamema ye ntina bamoto, bavoiture na ye moko ya ngiama Werrason na la samba aza kozala, ma azalaki modèle mosusu. Lelo mpe aza modèle mosusu. Belgique bel et bien, Karine Mokonzi atambolaka yango kitoko. Karine Mokonzi atambolaka poto kitoko. Na bato balobaka ke atambolaka te, bango nde batambolaka te. Oyo atie tembe, soki otelami sikoyo ozolanda nga, oza na mutu penepene na yo alobi Karine Mokonzi atambolaka te, problème eza te, tuna ye na année oyo banda janvier ti mokolo ya lelo ye atamboli banzela nini. Okomona kaka mosala, ndaku, église, likelemba na pa ya nani oyo akangi suki une année mobimba. Mais Karine Mokonzi kotuna no kutu te. Suisse, Belgique, Bruxelles, Liège, Verviers. Sans compter chez la boulangère, marchand des journaux, T, supermarché. Donc Karine atambolaka, boyokaki même pas Karine akenda kotongisa elamba na ye, babilamba robe oyo alataka aketongisa, akoti mpe ntina ndaka mama wana mpo akoma kombo, akomi Karine. Atuni Karine nani? Mokonzi. Mama wana susu moke yo Karine akotaka ti pa na bino bozoyeba te ke la baronne akotaki. Problème eza te, soki kutu mokumba boza komona yango te, balakisi bino bozomona kaka te. Bon, mingi si bomoni, nasengi bino merci. Na ba oyo bazoluka motolo si bamonaki, merci totimbelaki bino je ya motolo non. Meme kuna na site ya ex moto na succès bateyi mpe motolo. Meme leketchu mwana mwana lekeleke Ah, lekeleke ya biso leketchu mwana te. Ah, gloire à Dieu, tozala na leketchu, toza na ye, tokozala na leketchu mwana biso. Oh, leketchu mwana pa ya papa Paul Fikipo. Alobi yango mpe motolo na baro na kolakisa te. Motolo nde eza makambo. Bafungoli nga miso. Avant nanu nayoka siko likambo ya motolo mpa ya ye moko JF Ifonge. Surtout ame kosalela yango nzembo te mpo banzembo na ye surtout oyo eza na rythme bien heure moko ebangisaka nga mpo nayemba yango me koma na koyemba bien sûr eza mabe te eza mpenza ba vrai nzembo me naza na mwana doute ya koyemba na ndenge mabe te na ndenge nasepelaka na nzembo me koma ah bakalikile eleki ebele boyebi nzembo nasepelaka nango si bokomi deja mpo nzembo wana ah, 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 ah. rythme danse image te ah. wana efale ekende na, na oscar. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.